Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel. Misa. Bon, nous aurons le temps de philosopher en long et en large. Pour lelo, tozala encore. Hein? Je vous promets de passer na ba émission na bino, tosolola à tête reposée. Boye tosolola bien te. Po ba question boye tout le monde ya tout ya tout. Oui, yango. Oui. Kondo Janify, oyo azalaki frère na yo, bozobeta ocollaborer na bafilme ebele. Non, oui. Voilà, Ouais, émotion de tristesse, émotion de tristesse, de douleur. Wana aza idole na nga. Na imita Gianni, naloba yango na baémission ebele, naloba yango déjà plusieurs fois kutu epai Eleketu, naloba yango plusieurs fois. Donc nazokoka te. Nayaki ya depuis 19 heures, bayebisi biso vol ekita minuit boye. Yango nde tobeta mwa tour mwa moke, toluka eloko ya kolia, mais tozongi to bayebisi soki heure oyo déjà tokopusa nde yango napusani. Mais je vous promets de passer na bémission nyonso. Na prometa bato ebele ebele mpe babenganga, na yambaka te. Donc je vous promets ke ekoleka bien, tokosolola, hein? Tokosolola vraiment. Nzambe na nga pambola bino nyonso. Condoléances. Merci à vous pareillement. Ayika sikoyo Maliba, étoile na biso. Alembi ya koloba te. Obligé olobaka eloko te, ela sikoyo bozala. Toye tosala organisation na biso, après bino boyesa kozela ya pema logique yango wana tosala ekoma sikoyo, bosala nde bino olime. Merci, apema mpe bokoya logique. Mais pas de coupe ozwa na bango wana normal. Sikoyo logique eza nini? Bazwi batini question. Epema nani? Kozwa déjà Nico. Nabia. Bozwa te. Kamera eza ti. Ngai te, nga na osala masima, bozwa nde icone. Baeloni. Azoloba bien, ezala. Bozela na mare, bozela nanu, bokosala interview, bozela nanu. Yoka nanu, otinda na bayele no eloko ya mbula bowela moto azo bazokoka. Ya culture oyo aza censé kokoma mpona place wana musée national. Donc maintenant wana tokoexpose corps le deux nde tokoachemine, toexpose na cinquantenaire, torendre ye bahommage ya suka et puis tomemi ye na ndako na ye ya suka oyo ezali nécropole. Voilà, mpo bato mosusu bazomituna, matanga eza côté mibale. Il y a des artistes et comédiens bazolala na Etietieri, famille mpe ezolala kuna. Donc le premier na famille na bino tout bozala na. Bomemisa baartiste ya comédien ngambo wana te, eza lokola na division na famille. Matanga eza esika moko. Même bandeko Etietieri, toyebi ke matanga eza kuna, mais baartiste na ndenge na bango, parce que balingi ndeko na bango mingi, parce que kuna bayebi teke eza mosika, po eza mpe kaka na Kinshasa, parce que nyonso akozwa makasi akokendaka kuna chaque fois te. Jani a évolue mingi na Kasavubu, na Etietieri, na bafanatique na banani. Yango nde bazofanda kaka moko, baye bafandi, basangani, bafandi wana, mais bayebi teke batie matanga wana. Bomemisa bango bana ya bato ngambo te na famille wazaka neti le tofandi wana, ale tokei, voilà. CG, permets-moi cette question parce que oza CG. Balobi organisation na bino, est-ce que ezalaka kaka mpona soki artiste akufi, soit soki artiste asouffrir, aoza mpe na posa aide na bino, neti te Jani nde ando souffrir na poto? Des autres disent que ezali soni moto ando osala mpo azonga kili mpo avanda wapi. Mais en tant que bozalaki na baorganisation, tant que boyokaki vie baobenga nde pa mwasi, est ce que bozwaki mwa idée ke bosangisa, bobelela mbela mpo vie aya? Cette question na opose kaka po eza question. Vous savez, nous tous, nous avons une vie à biso et puis chacun a une vie privée. Oyo ya ye. Hein? Oyo moto nyonso kokota te. C'est sa vie privée. Hein? Oyo na internet. Laisse-moi parler quand même. Hein? Soki ye na internet aza na conflit na mwasi na ye, l'association n'est pas là pour gérer ba conflit ya mwasi na mobali ya bolingo. Hein, papa, obimisi association ekomi nini? Défendre bien-être ya artiste oyo par rapport ya mosala na ye, mosala na biso, makambo wana eza ya bolingo. Toi, tu as dit que nazoyoka kaka, mais je ne confirme pas que nos amis de l'Europe, bamosusu bakendaki, balobaki ne boye, mais bokeba nga na boye. C'est comme ça, c'est l'amour. Ndenge ye azali, topesa ye tort te. Nga mpe naza na bafaillite na ngai ya bolingo. Opa, c'est comme chanteur, musicien. Bina file, chacun a un problème ya bolingo, même basango ya mwasi te, mais peut-être ya bandeko ne ya libota. Donc voilà, bomema ngo te fardeau. Mpona nini bosalisaka te? Mpona nini bosalisaka te? Te, les gens peuvent commenter, ils savent que tokoki ntina nini wana te, tokogérer mbetu na ye te, foyer na ye te, yosala boye, yosala boye. Non, là, ça ne concerne pas. Mbongo epesamaki na poto na baartiste, est ce que opesa la prime to boya opesa famille? Po nungunungu eyebimake artiste mosusu basi balie mbongo wana partir ya poto. Attends, avec comme artiste moko. Voilà, là, les gens balobaka, hein? Mais bino baza bakoya te. Mais bien avant déjà, poto eza na baréalité nango. Omoni nde bandoko expose wana na funérarium wana, mosusu babi soki 3 heures, il paraît mosusu ezwi 1400 € par exemple, hein? Par exemple nalobi, y a quelqu'un qui m'a dit mwana poto moko boye. Mais bambongo wana so badépense, bomoni nde bazo expose, bazosala matanga, bazosala banini, bakopuise yango wapi? Nalobi te ke bazwi yango na dépense wana, parce que bango et même aussi ont cotisé, papa. Les artistes ont cotisé na volonté na bango. Ale balia kaka oyo wana, bakoutilize mpe mwa dépense ekozanga te. Mais ere bakoya, papa, to anticipe kofinga bango moyibi avant te. Soki bofingi bango moyibi, ere baye na ndako, bakutani na libota: tala, tosombaki boye, mais tala mwa mbongo ndambu yango. Ozo comprendre? Ambassadeur apesaki mbongo, eyebani te so eza combien. Ah, là, ce sont des faux fuyants. Ambassadeur n'a rien donné comme apesi mbongo. Toza na confiance ya bandeko na so baartiste bakotaki, balobi epa ambassadeur. Ambassadeur ayebi ke la première dame azwi charge ya matanga, sikoyo akobimisa mbongo wana mpo esala. Ah voilà, c'est une, voilà, question kitoko. L'ambassadeur aza représentant ya chef de l'État. Ayoki na communauté na ye ke likama boye ekwei, azomona mpe na internet. Papa, soki abengi, ayoki mpe nungunungu, bango mpe basengi bakutana na ye, akoki koaider bango mpe na badocument administratif, parce que mpo motu alongwa kuna, nzoto ya motu eza facile. Non, on a vécu ça na ndeko na biso akufaki na Point Noir. Le président Elombe tiakene na ambassadeur na niveau ya Congo Brazza, esengaka bamikanda, makambo ebele ebele. Il faut pas toujours voir l'argent. Moi, il y a c'est un général de l'armée, hein, le général Dodo Chinyama, il a même félicité baartiste comédien na courage wana na bawana nyonso bake pa ambassadeur. Esali mpe bien te, kolakisa mpe mwa grandeur ya Jali. Faut pas seulement voir l'argent, faut pas seulement voir que mpo ani bamemi la brine, faut mona mpe démarche wana elakisi mpe grandeur ya artiste. Ils ont fait un grand travail. Merci na bacomédien ya diaspora. Na seke bosali, bozalaki unis, solidaire. Nous, on emboîte les pas. Bale bobakeli biso na camp na biso. Biso mpe tolinga ekipe epola te. Yango tolinga to honore ndeko na biso Jani ndenge esengeli. Eza kaka ye te wana, yo sikoyo moto olobi. Ezoyebanaka so moto akufi, so aza vivant. Sikoyo soki moto akufi te, ndenge akufi te, bakofutela ye mbongo na mort. Ebongo ntango azalaki na problème ya mokanda, pourquoi? Ozomona te ke est ce que la biso, ngai, biso association tokopesa. Chers collègues, vous comprenez, il y a Non, je comprends. Il y a des questions à poser. Non. Mais bino pene bozala boye, bozalaka niveau na niveau. Il faut des questions aussi réfléchies. Ah oui. Quelqu'un vit en Europe qui a un problème ya mokanda, ocondamné association to baningani bacomédien mpo na nini bopesaki ye mokanda te? Mais selon nde bosali C'est quelle chaîne? Selon nde bosali organisation, mais quand même oza mpe fier ke makambo nde ezokende bien, nde ekomi ya niveau. Primo, on remercie énormément la première dame. La première dame, la première dame, merci beaucoup. Na acte wana posé. Kozwila biso, kozwa charge, prise en charge ya ndeko na biso kolongwa kuna ti awawa. On peut tout dire, en tout cas, on remercie la première dame. Et puis c'est pas seulement pour moto akufi. Même na baka ya maladie, je vous dis, soki prise en charge ya mama Denise eya te, même si tokunda déjà 28. Mais asali quand même mwa, ata ezalaki mwa moke, malembe malembe, akondosala nini, Nzambe asunga mpo amatisa mwana. Mais mwa ndambo wana ezalaka lelo. Vieux Gao ata abeli, tozali ne badémarche na carte na ye. Motu abeli, mona artiste comédien na mwasi na bana, akei na bamédecin de nuit, na bahôpitaux ya minene, au moins mwa ndambo, bien que on se bat, Nzambe asunga ye, apesa ye makoki ebele, mwa nombre epesaka so nini ebakisama. Ocomprendre, c'est ça le grand de tozalaki na Anse, et comme le Anse aye atie assurance santé na ye, alakisi yango par exemple David Mangaya balakisi. Bon, dernière question. Nini? Dernière question qui m'arrive, je suis Don de Dieu, métis noir de la presse congolaise, dans Ciel TV. Une question qui m'arrive, natuna yo, arrivé accord ya kondo na biso Gianni, bientôt là ezoya arrivé nango, est-ce que montre oyo famille no réclamé na Kinshasa ezoya te? Merci. Non, je vais répondre. La montre appartient à qui? Et la montre appartient à Junior Wendo, je me trompe. Ah, Junior Wendo, c'est qui? Soi-disant un artiste musicien, soi-disant, Il a fait quoi? Soi-disant mbanda ya Kondo Gianni azwaki. Il a fait quoi? Azwaki montre? Azwaki montre ya Gianni epa la brise. Azwaki montre ya Gianni epa la machine ya la brise. Allez, azongisi to. On pose la question à Kinshasa, on demande la montre. La famille, non, toza baafricain, babantu, nous savons soki mwasi mobali akufi te, un moment donné même bakangi chambre na ye, famille asala nini? Akosenga ofongola. Là ekomi likambo ya famille biologique, c'est la famille biologique. Gianni a sa famille biologique d'abord, c'est bango d'abord, hein? Merci beaucoup en tout cas, bo accompagner biso. Merci beaucoup. Mais loko tokosenga bobatela image ya Gianni eki na suka ezala. Merci beaucoup CG. Merci beaucoup. Courage. Mesdames et messieurs, on est en direct toujours. Nakoloba boye, liwa ya vieux so Gianni epesi biso na mayele ebele. Tokozongelaka biloko totiki te, po soki ozongi, yo koya na bonne foi wana ya kozongela, peut-être eza motu akoki kose redresser, mais ye baza bakaki na ye. Donc eza ya proverbe moyele, bato bakino toyebi kuba akufaka. Eloko azongela. Donc neti ngai, epesi nga mpe mayele ebele, donc na se ressaisir kaka. Donc Samba okende poto na ndenge mo, mais mwasi soki abengi rien mpona liwa Gianni te, ye déjà. Nga ke poto na mboka mwasi te, boya tovivaka nde tovivaka mboka basi te. Poto eza yango paradis te. Il y a des gens qui vivent mieux na kina na poto mpe ala poto susi na poto kasi balala na terrasse, ozo comprendre? Mais awa nayebi ke so nake pa Pichu Diable, nazwi mwa eloko, nake pa Tek Tendai, nazwi mpe mwa eloko, nake pa président Gode Wet, nazwi pa Guillaume Vanki, nazwi mpe eloko. Donc Nzambe azopambola motu na oyo eza yango, donc c'est tout. Artiste, s'il vous plaît, programme ya suka, programme exact vraiment mpona baabonné. Programme exact. Mpona yaki moko alobi patron nango atala, mais toye mpona baabonné surtout, yango nde moto important mpona bafan oyo. Merci. Tozala tozwa corps. Babi ezobimela boye, tokota boye. Tokoki kokota, mais eza la place kongo ebimela. Ebimela. Ceci. D'accord. Deposa na kati. Yeah. Merci. Oyebi prince emesanaka boye, prince président, tozalaki na ozalaki wana depuis, prince yo ozalaki wana depuis la mort ya Gianni Payo, atiki biso lelo, aza lwambo ya comédie, ya théâtre na biso. Nayebi te esalaki nao ndeni koyoka la disparition ya icône ou soit lwambo ya comédie congolaise. Ouais, ça fait trop mal, ça fait trop mal. Eza facile te. Naza na l'homme de Dieu, pasteur Richard Kengata. Ah, pasteur Richard, bienvenue. Asi bato ebele azala na Paris, aza na asi bato ebele bamonani na matanga na Paris. Mama oyo ateyaki, mama Rosa, aza mwasi ya pasteur. Pasteur mpe touti na ye mikili. Ça fait trop mal ya koperdre moto lokola Franco. Aza. Aza icone, aza moto asali ebele na monde na biso. Ntango toyokaki nouvelle na ye, ederangeaki biso makasi. C'est pour cela on s'était dit jamais tokotala makambo nyonso eleka na mosika. Tobaki fo toya, toye na baninga bamisusu bakokoma lelo, misusu bakoya samedi, misusu bakoya dimanche, misusu bakoya lundi, po tolela yaya na biso, parce que ça fait trop mal. Donc mutu mosusu meve Jani te, mutu mosusu meye te, parce que eza liwa moko inopiné, on n'a pas pensé. Nga kutu nazwi sango na ye na Kinshasa. Sœur na biso mwasi théâtre, j'étais en train de dormir, abengi ngo, toyoki Jani akufi. Ntango nabengi 2 minutes, aolela pasi trop. Donc bino omona nga moko kutu na ye na malade, mais nabaki funa ya okunda ya na eza oye na maladi. Mais kotala lelo, Jani abimisa bastar neti Vie de Loin oyo asima na maboko, amemi ye na nzonzi oyo Modero abimisa ye. Toyebi lelo, oui, moto abimisa ye Jani, mais azalaki, ayaki soutenu par Modero. Lelo esalaka nde nini komona Benjir lelo komi na théâtre, Jani aza lisusu te, ekomi osala? Lelo toye makambo ya ba injure te. Lelo toye po toyamba corps ya na biso, parce que omoni lelo, à partir lelo, so corps oyo ekiti, eochange mpe makambo ebele. Baimere na biso, j'aimerais pas tokota na badetail ya ye alobaki, ye azongisaki, ye asalaki boye, ezala kitoko te. Makambo wana nyonso, ntango tokomaka na matanga, fo to enterre bamakambo wana nyonso. Naza pembe na mosali na Nzambe, na oloba lokola mpe mosali na Nzambe. Donc tobosana na makambo nyonso. Quelque part patron, quelque part. Olobi pasteur ye wana Richard Kianga. Nasepeli komona yo. Nayebi ke oye matanga d'abord ya Jani, mais je te vois tout le temps avec Vegao. Projet eza nini? Po biso toya bajournaliste, toyeba mpe déjà. Bon, wana aza projet ansa, aza projet na ye. Mais yo moto ozobimisaka. Yo moto ozobimisa te. Te. Nani lisusu? Mais kombo eza nani? Kombo eza nani? Apôtre Richard Kiangata. Osoko nga na banzembo. Oyo boyoka bapapa Yemba bayemba, Richard Kiangata, la Kautiye. Voilà, sikola bonzambe. Bon, Jani akufi, ozalaki na poto. Poto eza ndenge nini na minute? Wa poto eza l'évolution, parce que eza mort moko inopiné, eza mort moko brusque. Kosatane bakufi na santé na ye, na kosatane bakokufa, en fait esalema mpasi. Donc tout le monde omoni biso yango se déplacer si toyama tozwa corps na ye, tomona maki asola kufa. Omona, parce que bon, c'est peu, eza ma choc quoi, eza eloko moko te ke so abe akotaki hôpital molai, awumelaki, ça va, mais crise, okufi kaka ndenge wana, c'est Moto na Nzambe, oyo oza moto na Nzambe. Lelo basi na poto yango loba nini, réputation ebebi par rapport ya l'Avril oyo toyebi biso nyonso, liwandi ya pe na biso Jani. Bato bazolobaki euti na nzela mwasi. Atake mosali na Nzambe, makambo nyonso oyo ekomi ti nde pe na biso akufi, surtout koma mwasi nyonso otangama. Bokondane basi nyonso tu te, basi nyonso baza ndenge moko te, baexception toujours ezalaka na règle nyonso tu. Nga nakopesa exemple ya mwasi na ngai, aza bien, mama Rose Kiangata, évangéliste Rose Kiangata, aza bien. Exception ezalaka te. Basi ya poto te, basi ya poto baza mabe, non, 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 non. Bolongola eloko wana, basi ya poto baza mabe te, baexception ezangaka te. Est ce que basi ya Kinshasa baza malamu? Non. Alors, est ce que eza facile mpona artiste abala mpe moninga na ye artiste? Oh, mais bolingo ekipaka te. Soki moto asepeli, eza lokola Matier Blanche awa asepeli na la Lion, mpona nini te? Olobi. Bolingo ekipaka te, bolingo ekipaka te. Moninga na ye artiste lokola ye. Olobi. Moto abomi Gianni selon beko koloba malamu. Non, je veux pas, je voudrais pas kokota na badetail ya makambo mosusu. La Bible nous dit: la vie et la mort sont au pouvoir de la langue, mais personne peut ôter la vie de quelqu'un si Dieu n'a pas voulu, n'est-ce pas? Yango wana te. Donc makambo nyonso ekomaka na bomoi ya mutu, Nzambe soki adécide. Komona bato basali crash na avion, mais mutu moko abimi vivant, donc mokolo na ye ekomaki te. Donc lelo, malgré ya itu, mais tolobaka ke Nzambe moto apermettre, mposo Nzambe aboyaki ya na biso Jani. C'est vrai ke baka wana ya Jani babi eza ebele na poto. Ke mobali mpena moto ya théâtre, me banyonga ye, mwasi mpe abengana ye, baza ebele. Yo ozalaka na poto, lobaka même vérité, parce que toyoki ke bopekisaka bato ebele, tika na yo kuna ye bayokaka te. Nzolo, yo lobaka vérité, okoloba ni par rapport à wana? La Bible nous dit eloko eleki tika eza. Eza te. Nasuki wana. Voilà, c'était la. Yani na mwa contribution na biso moke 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 oyo tokosangisa. Voilà, merci, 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 merci. Vous êtes sur BioNews Télévision, la télévision autrement. FBT SARL, Fikipo Business Trading, sponsor officiel, Misala.